Mokuwa soko moni yango koseka yango te po ezalaki pe na mosuni yango te soki balatisi ye mosuni biso tokotelema te a nzambe. Today I'm singing for my life. Nzato yo eza nango pambe, nzato nanga ye eza nango eloko te. Nzoto oyekoya lobi eyebanaka nango te. Les prophètes. Tomi lengele malamu, tango zana bomoyi. Tomi lengele, tomi lengele na tango zana sante kitako. Mokolo liwa e la kamoto. E bana kate. Mokolo li kama e la kamoto. E bana kate o. Tomi lengele malamu. Yabi mokolo teo, mabigo de kampo. Nzato yo, eza nango pambe. Nzato na nzato, nzato, eza nango eloko te. Nzato, nzato. Nzato yo, eza nango pambe. Nzato nanga ye, eza nango eloko te. Nzato. Na sokola kaya mikolo nyoso nzoto yo. Na pakola koma fute oyo koma ngebu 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 ngebu. Nzoto yo toko mona kae eza nango bamba eza nango eloko te. Na salaka nyoso yo lingaka anzoto nangai. Na somba kanyoso po yo koma nge nge. Ngebu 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 ngebu. Bafiele na yo eza nango bambe. Lolendo na yo eza nango eloko te. Lokoso na yo eza nango bambe. Kwedi eza nango bambe. Greediness. Nase ya malade na belaki coronavirus. Maladi ya mabe ekoti na mokili esilisi nga mayele elongoli nga nguya. Nalobi boye kamata yo jio olingaka anzoto nanga pompe ata mwa parfum moke anzoto. Nzoto eboyi eboyi nzoto yango eboyi eza nanga bambe. Yeah man, Rav, I'll tell you something. In the beginning of this song, I said, I'm singing for my life. But let me tell you something, yeah? Only one thing I can say to you, God saved my life. I wanted to die with this coronavirus. Hey! Maybe envelope, eh? Soko zui letri fumuli envelope, posa na yota la wizana kati, soko si si uwaki. Ndenge moko nanzoto na biso, na kati ya confinement oyo, toko ta la televizyon zoko la kisabat bazo kufa, na Angleterre o tan de person ba kufa, na mokolo, 800 person, na France na parlon pa, mokile mou mbad baole la Etats-Unis, posa na mbongo na yo, ben avo lia fosa la mbongo. Abengaka omo pao na nzoto kaka kasi na confinement oyo okangami nde na ndako okei na shop osomba biloko malgré mbongo na yo na biloko nyonso na kati ya shop esili. Ah nzoto bongo bafiere nini nga na osalela yo nzoto oyo
yom tu lumbara no solo. Tango tu sa la décomposition. Ata bato balinga gingai na bomoto boy. Bagomo kokanga bazolo. Eh nzoto. Oyebana ki mokili mobimba. Ayemba opena banzembo. Nalikansika ke mkona kokufa. Bato bakotonde bele. Coronavirus oyo. Ete ibiso. 10 personnes pamba kaka na terema. Elongoli biso bolingo. Nzoto zoko banga. Osimba muninga na ye. Pa kozala infecté. Ah nzoto.